Kimpunda Daniel. Ok. Yo par rapport ya Kimbangu zali nani? Ngaina par rapport ya Kimbangu nazali mwanankazi na ye propre. Mwanankazi na ye mwanankazi propre. Nazali koko ya mama Kinzembo. Alors toye lelo yo pour monde entier ba ko komona biso. Pambate tozoko assister na makambo mo ebele na internet so eza kolobama Kimbangu abimaka kaboye balokota ye. Alors, nous devons clarifier. Nous sommes famille maternelle ya maman Kinzembo. Alors, nakati ya coutume Congo, nous sommes na matriarcat. Alors, maman ongana bozomona na photo, maman Kinzembo. Azaki nani? OK. Maman Kinzembo nenge papa ko beta lisusu mwa lisolo, koko ko beta lisolo. Ye azali maman oyo abokoli mfumu Kimbangu. Papa Kimbangu, olobi ki azali nani onoko na yo. Noko na ngai. Voilà. Azalaki na bandeko boni. Papa Kimbangu azali kaka abotama yemoko. Abotama yemoko. Yemoko. Biso famille ne tolobi to ye pona kotalisa nanu origine ya mfumu Kimbangu en tant que être vivant o azalaki na mokili. Po ba olobi ke auta likolo akita. O eza totalement faux azana ba parents. Balobi ke abala abotate eza totalement faux. Papa qui a maniki Simon Kimbangu Saint-Esprit papa wazana nkamba wazali na nkamba no to pesa ye autorisation te. Ah oui, parce que ye azali ntekolo papa na ye yalungana bango bazali bana pana ngai bazali bana pana yo bana ko bazali noko na ngai mukaboto bango baza bana na ye ya solo papa qui solo kele ya bana pata Daniel yalung Kimbangu oui bana na ye propre pensa. Donc papa Kimbangu abota oui. Unis par les sons, unis dans les vents pour l'indépendance. Unis au son, les opinions, Naïmana, Chido Twendele, Nakila, Tokotongambo, Nakole Kakitoko, Kikabu, Congo, Yamakulu, Congo, Oiti, Congo. Ndeko ya Congo yo mutu balia bambongo pona koluka kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto tope oteka bandaku pote bana na yo bakende kotanga na mikili ya poto kasi balia bambongo tala occasion oyo fondation au parler epesi yo pona kotinda mwana na yo akende kotanga na mikili ya poto yango yo lokola na mboka ya Tunisie oza mobimba bakomisi mwana ba université ya kuna nyonso kitoko Chypre, Canada, États-Unis oza mobimba ya Schengen ya Dubai awa nyonso ezali na fondation au parler bazo sunga batu makasi adresse eza kaka se moko na avenue Kassavubu numéro 51 à l'enceinte du bâtiment Carrefour des Jeunes. Tope obengi bango na ba numéro ya téléphone oyo plus 243 82 1 006 172 Tope na plus 243 85 21 43 344 Imba isengo koyeba ke bose belé au parleur Soso Leli magazine d'info général o izala rawana c'est pour na ko talisa bino pe ko yebisa bino maenini bisika wapi mboka na biso ebungela surtout que bolinga rolanda biso ya trop parce que tozala monoko na bino tozala miso na bino tozala matoi na bino ya ngona tina nini bozomona journaliste mokini nazala toujours wana pe na sengo parce que bozobenga biso de partout vraiment pour na ko annoncer ndenge bozo sepelaka na émission que ba mboule lekana ebele toza komona ke toza kopota na côté ya politique côté ya science côté ya matali molimo pe religion mais solution ezalité tina nini to yeba vraiment les solo ya mboka na biso tant bomonaka na lati teni oyo boye lakisaka que na ezali ngonga que ya bokoko na biso moloba nyonso yeba kazali moluba moswahili tuwa yeba kazali moswahili sengela respecter oyo ezali ba tradition na ye ezali coutume na ye pourquoi pas bandeko na biso bangala pourquoi pas bandeko na biso ba Congo pa nyonso oyo bazwami bosali boye to komona que to lutter contre mayo toza komona lelo bana bazo respecter les sous ba parenté ba leki bazo respecter les sous ba yayate pona nini mokile koti na ngombutu to komona que
to communauté biso nyonso ndenge moko respect ezate kolata sans pudeur sans que ba que la mona zolata na zali boso ya mikolo tina nini tant batne ko bozo na haut parleur ozo ko permettre biso to ko pe ko zonga na zali na biso ya malamu na côté ya molimo to komona que ba eli biso fimbu ba eli biso mendoki ekoti pour na ba apprendre biso o ya zali nzambe. Est-ce que vous avez une grande question est-ce que Nzambe a ça la publicité pour Aïbana? Est-ce que pour Nzamba se faire connaître dans le peuple Mokoboé et Sengeli babeta peuple on a ba nyoko la bango ba comme ça bango esclave au biso tokomaki et ça tina nini bolanda biso pour nous recevoir réponse. Alors toujours kende un peu na ba page noire où vous allez un peu dans le côté Sabino au parleur pourquoi Nicolo Bandeko Mingi bazali comme un peu du calme par rapport à Yamayo tout ça vous allez vraiment éprouver pour ne pas se informer bien que Oyazali Moko Nabiso journaliste merveille Miezi au parleur Luanda la grande équipe ya au parleur Luanda vous allez vraiment pas si à hôtel Sabino que à perdre azali papa naie biologique spécial qui passe mingi azaki awa na Kinshasa pour na recevoir traitement et Nzambe a décidé pe ko joyer après une forte maladie. Alors tout ça toujours des cœurs na libota mobimba tout ça représenter mes condoléances pe na bande konyo so bazaki informé te pe ko informer bango et pour les cambo o Italie programme corps ici et commune à Congo central. Alors toujours aux là libota e fanda e solo la pe ko ça programme torozon al sous na ba détail pour na ko informer bino. Alors toujours songa et puis pour na ko kende susu ko sepele longo na bande ko ya ba kimbangiste ba sela ki na nzembo oyo pour na ko honorer pe ko tel sa ba mikolo depuis le 25 mai pour na bango Noël na bango papa Dialungana tout ça. Alors bande ko belé pe ba bengaki papa Simon Kimbangu depuis quelque part à Zolanda biso na mikili ya poto to pese ba mbote belé na bande ko belé to landa élément oyo et puis to zonga tout juste après. Bolo baki pe mingi bopiolo la ki mingi Yesu ye wana aye Bolo baki pe mingi bopiolo la ki mingi Dialunga na ye wana aye Noel wana pati ya botami Dialunga na kienga ni Salomon wana pati ya botami Comme les rois mages en Galilée Les cieux suivront l'étoile de Dialungana Étoile brillante où tu ragirais Fidèle comme une ombre jusqu'au bout en Kamba Comme les rois mages en Galilée Les yeux suivront l'étoile de Dialungana Étoile brillante où tu ragirais Fidèle comme une ombre jusqu'au bout en Kamba Et Noël en Kamba Jérusalem Et Noël en Kamba Jérusalem Comme le roi mage en Galilée Mes yeux suivront l'étoile de Dialungana Étoile brillante où tu ragirais Fidèle comme une ombre jusqu'au bout en Kamba Tokumisa Yahweh Tosanzola ni Yahweh Toyemba Noël en Kamba Le 25 mai Jali datia botama Ya Dialungana Masiya Mobikisi Dialungana abotami Dialungana abodi Ami bimisi Masiya Mobikisi Nzambe na katia bato Masiya mwana na pate Toyembozana Osa
ozana tulikozwangu ya likolo ozana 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 tununga moyini satana La bande de connus kimbangiste s'est retrouvé au parleur. Tout ça qui vraiment na marambo moi mingi biso na comité ebi qu'est-ce qui s'est passé tina nini bo mona biso pena mingi mais alors tozongi déjà bien que tout ça un peu na moi passion na que ya papa na biso to bongi mais tout ça toujours de cœur la bande de connus na biso belle. Alors les lots pour tout qui est un peu plus rapide marambo au parleur et sali déjà en Équateur. Lobby na Rosalana bande ko wana par contre sur na plateau parce que émission yo marambo ningi sikuna ne Équateur za royinda na ngonga oyo bande kwa kimbangi na bande kwa kitawala et café là en ébullition après émission au parleur pour na robeta lisolo ya papa kimbangu ba kimbangu ba bimaki ba biki lisolo papa kimbangu beta maizali lokuta azaka ye mokote ba koko pe ba bunda pe réellement ba tikala ka kutu bazali ba côté kuna déjà za royinda les lots ozali pe na ba papa na biso surprise. Famille, il y a Maman Kinzembo. Peut-être pour la première fois, Babima, Toroyo Kabango, papa Nabiso Mbote Nayo. Mbote papa. Voilà, Bonio, caméra au bandotel la kuna, Mokil Mbeza Kolandayo, Ozali Nani, Mokil Mbeye Bayo. Bon, ngai nazali neve ya prophète Simon Kimbangu. En attendant, biso ba Congo, touta na Congo diantotela. Donc kuna na Congo diantotela, ban centre babima kuna, obaya kuzwa mabele, en centre Mowa, en centre Lubadi, en centre Ntsingani, en centre Kalengo, bamibali na mibali, na ndeko na bangu ya mwasi po libote zangi mwana mwasi mwa ibabote nezate, nzwa kisema après mbidi kisi na Kalenzi. Alors bantu nyonso wana bauta na Kongo dantotila baya na tangu wana baya na makolo après baye baleki Kimpesi, baleki Lukunga, baleki Ndembo Wuya. Alors tangu baleki Ndembo Wuya baye bazui baibandi kuswa mabele tere ya liboso bazwa bapesa ngokombo Mbanza Mbola. Alors banda Mbanza Mbola wana kuzwa mabele tete Gombe Matadi. Na Gombe Matadi babalo ki tete tandi nyonso wana tina fleuve Congo. Donc kuna tokolo bakay limite ya mutu mususu zate kaka fleuve Congo. Donc ce que pour la limite nde tokozwa batu ya ngambo ya Brazzaville nde tokoza la limite na bale ya fleuve. Alors tangu ban centre wana bazui mabele mingi après mabele original ya mabele ezali senga dia fulama. Alors kuna Congo dantotre tangu ba ubima bazaka na clan ya Mparanga Tadi. Alors tangu bazui mabele wana mabele leki mingi bazwaki ba ya kanda o bakokana ki clan netikula chef ya mabele senga dia fulama baye kuzwa senga dia mfutila. J'ai la papa Malembe non Malembe. OK. Olobina no kombo na yo nani? Ah merci papa. Kombo na ngai Mayikana Kimpunda Daniel. Voilà, papa Mayikana Kimpunda Daniel. OK. Yo par rapport ya Kimbangu ozali nani? Ngai na par rapport ya Mukimbangu nazali mwanankazi na ye propre. Mwanankazi na ye propre. C'est-à-dire que azali ndeko kwa mwasi. Pardon, OK. Donc azaliki na tangu bazui mabele wana ban centre bayi utonga tere batonga ntanda Kongo. Malembe papa wana peut-être tozo non. Yo regiano non na mituna. Papa Kimbangu olobi ke azali nani onoko na yo. Noko na ngai. Voilà. Azalaki na bandeko boni. Papa Kimbangu azali kaka abotama yemoko. Abotama yemoko. Yemoko. Siko ozali mwana kasine ndenge nini. Donc tangu abotami na mama yango naza ko yebisani. Oui. Tangu bastongi ntanda Congo en centre Lubadi bafandi wana après ndeko na bangu ya mwasi nzwa kisema mwana mwasi pusi mwana mwasi abotela la famille baye kubala ye na mobali moko papa Kimbanda village na ye ngungwa Kimbanda.
Voilà, alors, toujours on va d'abord, papa, la question que tu d'abord élément et puis tu on va surtout juste après pour tout comprendre un peu, papa, très très bien. Hosanna, Hosanna, tuye kozwangu ya likolo. Hosanna, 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 koto koto mbuka yelaka. Nyalungana, kokonzi, mobikisi, yewa Salomo, aye kotonga lingombe keke ya suka, lingomba yango ya bolimbo, aye kotonga lingombe keke ya suka, lingomba yango ya papa Kimbangu, aye kotonga lingombe keke ya suka, lingomba yango ya papa Diangenda, lingomba yango Simo Kiangani, Kialungana akoti nambanza nkamba, atamboli likoro ya mpuna, na Yerusalemi diamba, bamama bakota. Sur ces plateaux, papa, bah, téléspectateurs, bah, au sein, bah, ceux qui ont eu moi, mais tout un peu, un peu la précision parce que tout le monde peut le boyer, les bottes à mon bimba awa, pour tout comprendre. Je pense que na rosoli sous micro les alliés belé, tourbandoye, bah, bon masolo, mingi, ni robet tapé même, mais tel c'est ceux qui m'bang au botamara, yemoko. Papa na ye kombone nani, maman na ye pe kombone nani. Papa yamfumbu de mango, comme na ye papa kuyela. Moi, c'est Louis. Après, Louis Azalaki Nabaya, il y a les sous Balanda qui est. N'est-il que Bouimindabu, la moisi, Kinzembo, la moisi après Louis. Après Bouimindabu, Babali na Mobali en Kabanduti. Après, Abotimouana Moko ya moisi, Mbonga Marti. Bon, Kinzembo, Bayakubala yena Mobali na ye Papa Mungalo. Papa Mungalu na Kinzembo baboti mwana moko ya mobali po mama Kinzembo azali kosalisa batu na tout d'abord na njeta bonkoko. Alors tango Mungalu abali baboti mwana mobali papa apesa kabana kombo ndenge tozali na moya lelo. Papa Mungalu apese mwana wana buka. Ona nini mwasi na yaza kubuka batu. Alors toyaka tozonga ka buka wana nzambe asenga ye me libale kushila kamwana ekufa kate. Mungalu na Kinzembo baye kubota sumwane ya mwasi bapesiye kombo Bikuta Madele mwana mwasi. Alors Louezi baye kubala na papa kuyela nenge tolobi babote Kimbangu Sima. Mbonga babali na papa Kibamana. Na Kibamana baye kubota bana mitano. Mwana elboso silabo ya mwasi ya misatu Lusadio mwasi ya mibale Lusibu, après Yamine, Lusibu, na bon combo, na bosanango, na luntadi la Bernard. C'est-à-dire que dans l'Ibumuya, papa Kimbangu, abimeka Yemoko. Yemoko, na maman Louise. Na maman Louise. Ok. Après, Malembe papa nangai, tout qui est malembe pour tout comprendre. Ils ont les très sensible, mon kilimon besoin la nangonga oyo, parce que ça problème oyo lelo tout ça nango. Dès que tu as tout pour n'importe le coup, tu as place la vérité. Mais nous sommes dans la TV, bino en tant que famille, il y a maman Kinzembo. Vous allez d'accord nango, bangoun ça topé bante ko église kimbangiste, bazali ko loba bo solo, to isa bo solo te. Non, en tout cas, nous avons même l'église kimbangiste kakatemba ba église nyonso baza kubuka lukuta. C'est bon bangunza. Bangunza pe baza kubuka lukuta puisque tolobike ngunza zana kla ya Simo Kimbangu te, ngunza zana tangu yako loba kinkulu ya Simo Kimbangu te puisque zana kla wana te. Ah, Kimbangu yemo za ngunza te. Non, même za ngunza wana ezali musala ya mulimu, mais na bokutimi ngunza bazali te puisque bazwaka ke tanto za ngunza bongozo batu nyonso chabango bakoma ngunza na famille ya yesala makate. Ah,
Oh oui. Donc Marambo Zali Marambo a pouvoir familial. Oui. Oh. Au commencement. Au commencement. Le qu'on se outa na commencement pas. Beaucoup fum kimbango tant que Zali Ngunza. Et c'est abotamate. Abotama. Tata Zali Dengo Yoki Koyela, Mamadouez. Histoire autoyoka que Kimbango Abimaka Kaboye, place Pauta et Banate, Baloko Taye, Azaki déjà en forme mystérieux. Donc aux hôtels, c'est bien qu'ils allaient le Kuta. Ils allaient le Kuta, Makas Pen. Non, bon, moi, on a Azaki mystérieux. Bon, moi, on a ce que Abotame même Yozaliwana, Ozana moi, ce que Bota, Moana, est-ce que Koyeba, Moana, Mzame, Msala, Kopesaye? Tant moi na kokola ndengo kuyeba mwana akokota maternelle après yakubi ma classe a commis de la kalaka mais tant que bota ma vraiment kuyeba te papa. Merci papa Nabiso Marambo Yozali Mbutu déjà tu dans papa dès l'entrée à tel si que l'histoire ne ce qui mbango betamara ezali lokuta donc pour na papa famille il y a maman Kinzembo babimi babi que histoire on est bête magisa lokuta to qui non papa na introduction alors bi que église qui mangiste ezali ko buka lokuta bangunza bazali ko buka lokuta ba mangomba nyoso concernant kimbango bazali ko buka lokuta tokoye bango lokola ya lobi kazali mona nkasi propre ya kimbango pour lobi likambo kimbango ezali likambo ke osala ngunza te ezali likambo osala soki église te mais ezali d'abord au commencement il faut ou d'abord est-ce que ça non na ligne na bango voilà toye na gauche na ngai ndeko mbote na yo mbote papa kombo nani ngai komona nga mavango mantumo nazali koko ya mama Kinzembo alors toye lelo yo pour monde entier bakoka komona biso pamba te tozoko assister na makambo mo ebele na internet so eza kolobama kimbango abimaka kaboye balokota ye alors nde toye ko clarifier biso tozali famille maternelle ya mama Kinzembo alors na kati ya coutume Congo totambolaka na matriarcat alors mama oyo nga na bozomona na photo mama Kinzembo azalaki nani ok mama Kinzembo ndenge papa akobeta lisusu mwa lisolo koko akobeta lisolo ye azali mama oyo abokoli mfumu Kimbangu tango mama Louise akufi atiki mfumu Kimbangu bébé nde mfumu Kimbangu babokoli ye epai ya mama Kinzembo alors na même période mama Kinzembo pe azalaki na mwana na ye azalaki komelisa mama Bikuta mama Bikuta akoli aboti bana 10e enfant témoin yeyo 10e enfant ya mama Bikuta donc mama na bango mama na biso ok na Kimbangu bakola na ndako moko bameli mabele moko ok ok alors fumu Kimbangu soka ko se retrouver dans Kamba ce n'est pas du hasard donc soki bolobi ka utaki Équateur pourquoi misala ne bimine Équateur te soka utaki soit na bayombe ndenge balobaki pourquoi misala ne bimeli te na bachela tout ça na batete la pe pourquoi akeko se retrouver dans Kamba ndenge nini alors koko tango tokokota akobeta lisolo même origine ya mboka wana Nkamba à l'origine tous un clan Senga dia Fulama Mpalanga Tadi eza moko ya ba clan oyo utaki la capitale donc na Mbanza ko Congo dia totila basali migration na ba fin ya ba 17e siècle pour boyebi ke na tangwana esclavagisme bazoteka batu ba trouble ezalaka mabote ezo tambola oui nde na tangwana libota ya ba mama Kinzembo donc ba ancêtre na bango Lubadi, Kalengo, bango wana nyonso na ndeko na bango ya mwasi ozomona koko akobeta kopesa ba détail ba bimi bake koluka territoire mosusu bango bakokipe alors esalaki ke Nzambe apeki bango étendu munene ya mabele nde baki ko occuper yango parmi ba mabele oyo bango bazwaki oyo bango bazalaki quand tu dis Nzambe parce que tu es lelo mokili soki na mabele mo il faut fumu chef coutumier ba chef de terre on ne va pas sabino mabele maintenant quand tu dis ça là c'est un peu dans sens bon vague mais fumu nini apesa ki bango place elingi koloba nini na tango ya bakoko ba village oyo ezalaki habité ezalaka na ba oyo ezalaki nano inhabité ezalaka alors bango tango ba uti Congo de Antotila ba ye ko s'établir na région oyo lelo tozobenga Ntimanti donc na district à Cataracte lelo bazwaki une grande partie à mabele
na kokota na ba détail té parce que koko akopesa yango malamu malamu. Alors ba s'établissaki na mboka oyo ezalaki lokola chef lieu na bango Ntanda Congo. Ba vandaki wana famille mobimba. Alors Théon Belé ezalaki munene. Ba côté ya Gombe Matadi, bazalaki kaka kuna ti ba côté ya Mvwanza fleuve. Donc c'était une grande étendue. Alors ba monique ba kay na ba négociation. Ba côté mususu ya mabele batie bandeko na bango mususu ya ba clan, c'est-à-dire que ngana otoza clan moko mais toza famille moko te. Vous comprenez ba benga bango ba ya kanda na Kikongo. Donc neti ba cousin na kati ya clan quoi. Donc bino ba ya kanda bo telema bo batela village oyo. Na ba place mususu batie bana na bango. Bana ba kengela mabele. Nde bazoki bana na bango mibale Ntingi Mandima na Kimpana. Bake kotia bango na village moko babengaki Mbola. Alors tango batie bango wana batiaki bango baza lokola barrière, donc bakamba ma wana bakambikama, donc basa neti barrière contre invasion ya ba clan mususu peso telengana na pona koluka mabele. Parce que soki tokozonga mo muke événement moko pe malheureux salamaki moko ya bandeko na bango lubadi azalaka na Gombe Matadi clan mususu kotaka clan Panzo bomakaye. Alors il fallait sécuriser le territoire. Nde bazuba na bango batie Ntingi Mandima na Kimpana. Nde baye ko rebaptiser Mbola wana et ko koma Nkamba. Donc tant que le Nkamba na sens ya ko kamba mabatia ki bango wana baza lokola barrière. Nde bana wana Ntingi Mandima na Kimpana baye ko bota sikoyo. Kamba ce n'est pas place bato bazaka ko boka banzete. Bon, géographie to ko koloba ke banzete mususu ekoyi kozala tokobenga nzete ya nkamba oyo ezali wana mais justification oyo esalaki tolobaki Mbola ekoma nkamba ezalaki par rapport ya événement wana ndenge batiaki bana na bango nde baye ko rebaptiser. Alors peut-être que na tango bakoye kozwa ke non par alliance bon pona symbole bakotonga to baloni banzete ya nkamba mais justification nango ya changement ya kombo de Mbola en Kamba ezalaki par rapport ya ndenge batiaki bana nesika wana. Alors donc pour nayo ça n'a rien à voir na plante parce que or que bato yo kata banzete parce que banzete wana ezebele na ba village nyonso wana okena bangombe kinsuka bangomba banzete en Kamba ezali pourquoi ibanga minkamba te et loko ça ke benga mankamba ezalaki par rapport ya ndenge ba koko wana batiaki bana na bango nesika wana. Voilà. OK. Matondo to kiye un peu sous pas maman na biso parce que tu reçois quand même les botaniers sauter mémoire représentation ezali awa maman na biso mote na yo. Mote papa. Ouais kombo nani? Kombo na nga Dia Bikuta Madeleine. Dia Bikuta Madeleine. Yo pe na likata libota ya maman Kinzembo. Ozali nani robenga nani? Kokololo. Ozali Kokololo. Nenda za mama oya boti mama ba papa na biso. Eza mama boti mama ba papa na bino. Alors ton makambo pe kimbango ningi beta marabongo donc yo pe ça la rayo ndenge ni tango landa rango. Bon, et ça la bien. Et ça la bien parce que comme on est le baba ndinga mabete. OK le baba ndinga malamu ke kimbango ça comme c'est belé on a la place boy. Mais histoire wana que c'est vrai o beta marabongo. Pour ces pélarons qui est solo tous à l'okuta. Oui, il est solo. Bon voilà, toujours qui dit papa. Ah. C'est un tout pour ma papa. Oui. Si quoi au bino, vous avez la carte de l'ingomba église kimbangiste, tout vous allez wapi. Merci la question. L'ingomba kimbangiste, tant que nous kimbangu, bakanga yene ti lobanza. Alors tant que kimbangiste zarakite. Kintu alimpe zarakite. Mais mfumo kimbangu ndenge barubake ya tika lingomba te. No, atika lingomba. Puisque soka za kusambila te nde bakanga yete. Alors atika lingomba ya ko bata mandenge leta za ko sala yenani mabondi lwanto za basa to ko benga ngo beko. Donc mfumo kimbangu atika beko ya mabondeli. Donc beko wana ndi yango ye créer disons lingomba ya Kintwadi. Alors Kintwadi bana na ye dukula mfumudangenda baye ba chance dukula na français kimbangiste. Voilà donc Kintwadi to beko ezali na biso ndenge na fandi yao. Ndenge na fandi yao Kintwadi même beko même kimbangiste ezali na ngaya. Puisque to botami na musala.
Donc, yozo, vous reconnaître l'église kimbangiste était dans le sens. Église kimbangiste. Bon. Et Jésus-Christ a envoyé Simon Kimbangu. Non. Il a libota, boyebi makambuana, bon, comme vous voyez, il y a Simon Kimbangu, tu as évité plus de photos, dans la vérité, tu as moni c'est comme Simon Kimbangu, basé sur la naïe sauté. Parce que na libota même donc qui botika comme on a été. Tout est comme on a yé sauté na ministre pour indiquer tout ça sur la. Mais babeti mama solo monsieur beta mara awa même papa na biso Thomas Luwaka yepa yaki alobi na mokiliote maman moi si ya maman Kinzembo a mon équipe nani si je me trompe pas maman Kouye là. Moi si na mon équipe qui m'a comme neti mo liboma ko solora abisi ki non azo solora na Yesu. L'histoire wana bino libota bona to yebi yangote. Yebi yangote. Papa nani dibwaka. Papa nani? Papa Thomas Luwaka yaki ko yebisa Thomas Luwaka. Thomas Luwaka yango tuzo ko lobela. Thomas Luwaka na azana famille te. Yaki no kubeta kinkuli ya simu kimbangu na sanse. Oui. Oh mokilimo mbazola na bazola. Non mokilimo bimbate papa. Neti lukula yoza liwana. Est-ce que tango ozana TVA wa? Est-ce que ozana famille? Ngana azana famille na yo? Bana miko. Voilà. Oui, donc c'est famille maternelle ndemtu eya kobeta histoire. Papa na ye na kuyoka kinkuri ya papa Kimbangu. Na respect toujours masanga wana na mwa likazo to yebisi kinkuru wana ya mfumu Kimbangu. Bon, mais tant to yebisi soko to pesi autorisation to azana tango ko lobela yango te. Voilà, mais est-ce que mon tout n'a payé? Est-ce que vous payez ça papa qui a une autorisation pour nous mettre les solos? Kimbangu wapi? Papa qui a une Simon Kimbangu Saint-Esprit papa. Wazana kama. Wazana kama. Non to pesa y autorisation te. Ah oui. Parce que yé azali tekol. Papa na ye yalungana bango bazali bane pa na ngai. Bazali bana pa na yo. Bana ko. Bazali noko na ngai mutu aboti bango. Baza bana na ya solo. Papa qui solo kele ya bana pata dangeni ya lung Kimbangu. Oui bana na ye propre pensa. Donc papa Kimbangu abota. Abota. Oui. Ko bota tangu ko Kinzembo ayambi ba missionnaire protestant encore. Alors de maintenant les rois de l'Opique, maman Kinzembo déjà bandu ko sali sana bonko hoko. Alors mwana wana ndinge azakumilisa bikuta comme vous na mwana leki na yedo ezatika Kimbangu. Alors ayamba ka missionnaire moko balingi ba bomaye na mboka moko tubengi Mbanza Lemba Kilunda. Alors mundelo wana kimaka atina ndako ya mama Kinzembo na Nkamba. Alors mama Kinzembo tangu amonike batu wana baye baza kuluka mundele wana ende sika mundele tangu kote na ndako mama Kinzembo. Mama Kinzembo aza kukombola yena banda wana pusika yibaki problem moko te. Oui. Enasima batu wana baza kulana mundele wana kombo na ye George Cameroun. Mais George Cameroun. Alors na tango wana nani baza kubenga ye Nzangaman. Alors maintenant tango baza kulanda ba tracer netu kwa batu ba utishas. Alors batali kuna na mwali boso ba pieds arke société pour mama Kinzembo baza kukombo la place na yenyon tu poa kene na bilanga. Après kutuna batuna ki koko Kinzembo. Est-ce que moni ndundu moko alekia watena likolia ya mpunda? Mama Kinzembo alobi banda na bimi na moni iloko mokote. Abantu wana ba regretter abosigo tukulukila isusu wapi. Balobi na mama Kinzembo ko abiki surtout joyeux ndetonto bomai. Niame kenda kili boso yekenda kenda ba mboka izakuna ipare ke munyama wana babomaka bariaka yango disons mboka lukayo. Alors alunguli moi eloko ya zizipa ki yepo tanto ba kotina ndaku po ba mona ye. Après mundelo wana Cameroun abandoko tremble yalepe ko bangate. Nasima mundele asepeli Cameroun na mama Kinzembo. Mama mbala liboso moninga yoko bangate. Oyambi ngai obikisinga naliwa malgré nzambe mutabikisaki mais pesi réaction na mama Kinzembo ndengi tolo. Alors de maintenant mama Kinzembo tamba bimi na mwa kati na ndaku kaka. Alobi mundele alobi vraiment ndengo sali de kamu ya malamu ipana ngai
yo susu komi missionnaire donc Cameroun a nommé Mama Kinzembo azala susu missionnaire Mama Kinzembo alobi ko bondeleza no mabete ko azala missionnaire mais talaka ka biso basi tozala ka liboso na mangomba te alba missionnaire ba yebi dikamwa shumbi to Biblia to ko tala yango ba verset sa kuna mwana mwasa ko azala liboso te alors ba fukami Cameroun a bondeli pour na famille ya Mama Kinzembo et tout le coup la biso tozali parce que tozali la famille ya Mama Kinzembo après tant le bon de les Sili Cameroun a lobby yo zana mwana mwasi mais est-ce que osa mwana mobilité Mama Kinzembo a lobby ngai na botika ka mwana ya mwasi oyo mwana ya mobilité mbangu leki nange yimuta abotiye yango na sakubokula bangu ibali balobi mwana nowe mobali oyo kimbangu akomi missionnaire protestant après Mama Kinzembo akamati George Cameroun inde akekutika ina vula gomero tete tanto bakeko carrière sous sport Mama Kinzembo ayiba réaction metango tikiye eloko moko salama kite après tango zongi abando kumelesa banana alors kimbangu ayekukola tango koli makoma mi malobanzami fait quoi qui sama Mama Kinzembo akamati Simo Kimbangu akekutika ye na vula papa missionnaire alors tango banduko yeko dali lobanza après akotaka na mouvement moko oyo ya kubeta fleet parce que église ya protestant ezalaki église moko ya munene bon biloko nyonso ezalaki kuna donc tango azako yeko la fleet kuna na mouvement balataka uniforme ndenge ba musicien balataka uniforme même ba musicien oya balabala alors balataki uniforme liputa na bubu donc là tu as tout monde il y a photo wana ezalaka nde pona ba en tant comme musicien OK il y a papa Kimbangu oui ezalaka mais bande comme souba c'est à prison non il y a prisonnier bilamba wana lata ko na vula bande ko église kimbangiste ba tout ça que non ils a tenu à prison non lukuta teni wana lata ko na vula parce que ba nazana ba photo wana na ko présenter oza ko mona Kimbangu aza ko beta fleet na vula oui teni ya ba flûtiste ya flûtiste ya vula ya gombero tête OK alors ndenge to lobby ba musicien to pantalon ye baby okosomba pantalon mususu olati wana opesi nani alors bilamba wana na kati lisanga na bango wana soke baby bilamba wana ibako zwangu na église teke bagomba yango yonkolo ya lamba uzui lamba nayo alors Fumu Kimbangu yango wana za kusala soke lamba ye baby faut atina ngona mbuka na mama mbonga po abomba to asokola kuna ba changer bilamba mususu c'est la même thing donc papa hotel Isibiso que Kimbangu akomaki protestant ezara ya solo OK donc akomaka protestant comme ndenge Cameroun ndenge maman Kinzembo bomba na ndako tout ça ayo kuma pe fétiste maintenant tout ce qui non à niveau na qui na gauche ndeko na ngai to progresser ou bien ya to progresser voilà to progresser non ce qui ngana ko bakisa likambo na zo ko tuna non likambo ya Yesu na ngonga oyo parce que ba kimbangiste ebele na mokili même le temps comme mbutu et belé balobi que non Kimbangu atikela ko tana Yesu te occupé papa lobi yango mais mingi même église kimbangiste bango balobi bango de bazali ba vrai kimbangiste ya solo Kimbangu azali mutindami ya Yesu bien que le loba epsi azali papa dialungana ezali pe kaka libota na bino vous allez d'accord na yango toté watondo mingi pona mutuna biso to ye penza kokota na polémique te potolobaki tokokende nango étape par étape objectif na biso toyelaki mingi lelo ezalaki kozonga na origine kozonga na origine likambo ya Yesu soki bakutanaki na Fumu Kimbangu supposons que bakutanaki so tokopekisa rencontre wana te parce que leo peza na bato bakolobake namonaki Yesu na vision abimelaki alors en tant que grand esprit Fumu Kimbangu Yesu grand esprit bakutanaka il se peut que bakutana basolo là na cadre ya masolo moko boy mais yobino boye awa siko par rapport à toyo to tatonité ceux qui to bengi bino c'est parce que ça libota bolo baba o ezali ba
fait oboyebi te bolobate bon to tatonité ils a likambo ya tâtonnement te oui biso famille ne tolobi toye pona kotalisa nanu origine ya mfumu kimbangu en tant que être vivant ou azalaki na mokili po baolobi ke auta likolo akita o eza totalement faux azana ba parents balobi ke abala abota te eza totalement faux donc eza ba sujet nanu oyo toye kokundola nanu OK partie théologique ekoya mais tozana nanu awa mingi nanu na misisa kimbangu abala te abota te ya azo sekwisa bibembe azo telemisa bakoka mais nzamba ke ne kopimela ye mabota eza inconcevable babi kazaki na temps wana te parce que loka ngai pe trop wana eza lukuta te kimbangu abandi musala na 1921 ya botami na 1921 te de temps abandi musala laki na plus de 30 ans alors déjà ceux qui tozonga moi moke na histoire clan ya mfumu kimbangu donc clan senga ya fulama ceux qui tozonga na moi sima tozomona ke bakotaka bowumbu na clan mususu commerçant ko awutaka na mboka sawana comme on ezalaka papa mbabu ayaka koteka biloko na nkamba tango aye koteka ba mama ba defaka ba mama kinzembo buminda bu ba malwezi ba defaka ba biloko ya matoi alors isalaki que tango ba defi biloko wana suka nango isalaki que tango komi jour ba rembourser mbongo wana bazalaki na mbongo te donc à l'époque ya kala pratique ya koteka batu to ko so batu zalaka nanu nde commerçant wana azwaka bango en otage donc azui mama kinzembo mama Louezi bakomi lokola ba otage na ye lingo lo bakeno nenga bango bakomi ba wumbu wana na bana bakobota bakoti na bowumbu ba épargnaki mama ya liboso buiminda bu yaza lokola oya kobunda po a racheter bandeko na ye alors esali que papa wana mbabu azaki na clan mpanzu akei il fallait kende na bango ba mama kinzembo mais akendaki na bango te parce que ba avançaka ye quelque chose alors azalaka na ndeko na ye moko na kati ya mboka wana kaka ya nkamba tata Lutunu Jackson nde atikaka mama kinzembo na mama buminda en otage na maboko na bango ya papa wana nde sali que na kati ya clan ya papa wana Lutunu Jackson yaki na papa moko papa ndompetelo mpata miambongo hein ye abalaka mwasi na ye réglementairement mama Mwilu Kiawanga babotaka pe mwana nkitudia Neli mama Mwilu azala mwasi ya tokokoma donc mama Mwilu kotaka libala abalaka papa mpatemba boti mwana nkitudia Neli na même époque mfumu kimbangu en tant que jeune azalaka pe na fiancé na ye oye asepelaka bala comment ezalaki mama bavuidinti on avant même banda mission avant banda mission donc azalaki na projet abala ma bavuidinti mais ko se poser que tant papa patamia mbongo akufi clan wana ba exiger kimbangu en tant que esclave na bango a récupérer mama Mwilu mama Mwilu azalaki déjà na mwana fumu kimbangu aboyaki mais loi ekangiye bomoni loi wana ekangiye nde sali que akomaki obligé azwa mama Mwilu nde tango su mama Mwilu bakene na ndako nde kobota bayaki kobota siko bana babota ki peka bana misatu te baboti na 1914 papa Kisolokelo Kelo 1916 papa Kiangani Dialungana 1918 papa Diangenda Kuntima wana les trois garçons to bengi bamvoila tatu mais en 1921 tango azobanda musala azalaka mwasi na mama Mwilu ayaki na 4e enfant po azalaka na mona zemi isalaki ke mama Mwilu akendaki kobota mwana oyo ya mine wana azalaki mwana ya mwasi kombone ezalaki Nsilulu Zamfumu mwana wana botama miraculeusement na minu teti mukolo anguluma atambola akola donc na moins de une semaine akomaki ndeti jeune fille donc na ko botama azalaki mwana moko ya ba miracle po botami na période ya miracle ozomona ndetango botami akufaki tombo na ye ti lelo ezali soki toke na Congo central na mboka ya Kodia mingi balobelaka te parce que toke plus na bamvoa la misato mais abotaki en réalité bana mine voilà histoire au biso toye ko présenter na face ya monde ke fumu kimbangu azaki kisita te donc moto nyonso azoloba ke fumu kimbangu abota te azo finga nde fumu kimbangu non bango bazoba na sens ya kisita te mais na sens que temps est belé te non ministère ebandi de
6 avril 1921 au 6 juin 1921 tango basoda bayeba kangaye nda kimi akoti clandestinité 3 mois na mbanda nsanda 10 octobre bakangie ake boloko. Mais avant 1921 azalaki na vie. Mais ayaka na kisasa ayaka oluka musala awa na Huilerie ya Congo Belge a travaillé awa. Et si kasalaka 3 mois azwaka salaire te. Si ko na époque wana atikaka mamulu na mboka. Tanga zoke na nzela ke babotolie nzombo. Azalako ke na nzombo na pa amemela kango nani. Amemela ko bana na ye. Azalaki na vie. Donc tout ce que Bangunza va yebisa biso, tout ce que bande comme ça yebisa biso concernant te Bangunza nyoso te. Izana Bangunza o balobaka pe vérité ba yebi ke Fumukimbango abota. Mais ça pe na ba misusu parce que tokoyi koloba vérité, muto nyonso azui message ya molimo, aza inspiré te. Parce que même en 1921, Bangunza, tout ça, document Mobimba, il y a ba relégué, tout bakangama, parce que c'est plus de 37 000 familles au bakangama. Bangunza, une grande partie basalia. Une grande partie. Oui. Alors, on remarque que en 1921, Fumukimbango tango Bangunza, mususu bazalaka ko yawana, bazalaka ko film pa bango. Confirme pas, c'est-à-dire. Et nous avons discerner bango. Vous voyez, bakali solo babetaka Fumukimbango alesaka batu misusu bintsukulu. Ezaki pona kolobake. Oyo azana molimo solo azana molimo lokuta. Alors eza valable pe lelo. Elingo lobate ke ngunza nyoso aleki abimi yenda lobike makambo akimbango nde to ndimela ye non. Eza pe na ba oyo baza pe na milimo mabe. Oyo nyoso akoya kolobaki mfumu kimbango abala te abota te. Aza inspiré te, aza non inspiré. Oyo nyoso akoya kolobaki mfumu kimbango abala ki mwasi ya noko na ye. Aza pe non inspiré. Parce que ndeti ngai naza koko pa na bango. Donc papa na ngai aza na clan 5 ya fulama na koko. Maman na nga aza na clan Laza. Donc ngai noko na nga toza na clan moko clan Laza. Siko mpatamia mbongo oyo abalaki mama mwilu aza na clan Mpanzu. Siko kimbangu soit disant neve ya papa wana aza na clan Senga. On te que c'est incompatible. Comment nga naza na clan Senga noko na nga aza na clan Mpanzu izalaka te? Noko ya kimbango esengeli aza na clan Senga ya fulama. Mais or ba mama babotiye, mama Bwimindabo, mama Kinzembo, mama Loesi bazalaki na ndeko ya mobali te. Oyo mfumu kimbango koye ko benga noko. Voilà. Siko yo yeko bakino abalaki mwasi ya noko na ye, noko nini. Parce que famille en patamia mbongo bazali. Clan wana, clan Panzu tozana bango to yebani. Siko bokene kolobaki kimbango abota kite wana eza injure nde tolobi ke biloko wana nde to boyi na Congo parce que famille to boyi lisolo wana ebeta malisusu te o kimbango awuta likolo akita non parce que même na Bible généalogie Jésus ezali Marie abota ye matondo ah maramboyo babito kunda lokuta to pisse un peu vérité place nango lokuta et yaka na vitesse hein, et puis même moke vérité et comment au parleur toujours continuer ces mosala na biso lelo toujours famille ya mama Kinzembo bozo kapé mambazo tel c'est biso bien que bande ko basengi mpe to zala non to zala ba on a dans le fond avant to côté dans les cambos ali côté à côté à religion mais na habité dans l'obanini parce que mambo to zo yoka awa iza ko ningisa to trouver quelque part ba point commun quelque part ba point divergent. Merci Nabine Sozo la biso déjà grand merci na papa Sunda Azoro la biso bipa yo personne na comité des sages pourquoi pas le vieux Nzingaston le professeur des universités na Brazzaville bazaro la na marambo oyo ba histoire oyo e bomba ma baton e belé comme tant que congolais ko yeba les solo na e congolais na CT mais Congo nyonso na vraiment na ka a comprendre les solo na e peut-être ba vérité yesu na ki mbango ba kotenela wapi. Merci Papa Nabiso. Je pense que deuxième partie Ezali ma question retourne à Bino Ezebele nazoyoka namo nazoyoka mais ils ont vraiment d'épisodes merci pour l'invitation Deboye merci Nandeko Nabiso merci Nandeko Mozi merci la grande famille Onyo Sobazali même à accompagner Biso peut-être Bamso Bomoni Bangote mais Toroye un peu comment ça la yango pourquoi pas remercier une très belle dame Karine Kimambalos maman Nanou ceux qui te pêchent Bangote Belé pourquoi pas Yaya Sunda au parleur tozoko sepela ozo sepela vraiment comme ça tozako sala Nelly Mokela bambote na yo ebele bandeko so bandaka biso toza de cœur na bino to comme na Suka Richardson azaki wana et le Ngelesi la grande équipe na Kumbala se sont pensé que lobby na 10h tozala na bandeko Équateur après confrontation ma belekani na ekafela kuna entre bakimbaraki c'est na bandeko kitawala
Pour les 30 juin, la vérité n'a pas parlé au Bima toujours. On a bien avec le même plaisir. Bye bye. Debout Congolais, unis par les sons, unis dans les vents.